nakoma jamais leti leti obe nakoma marie marie jamais. Panza sango bilo. Nga nakoma leti leti te jamais. Eh nzoto mobali eza elengi eh. Oh. Ah oui. Mama Sofola. Panza sango bilo. Nakoma leti leti na okende wapi? Yo okende nga règle. MK Muswahili ya. Makambo tosololaki na yo MK. Panza sango bilo. Nango nakoma leti leti te te. Ah wapi ya mibali na mokili basili. Panza sango bilo. Ata kutu basili ko na ndima mpenza yango nalia poison nakende mpo nzoto mobali eza elengi eza donc Panza sango bilo. Talaka yo momi nga momi yo na rouge nga na rouge na olia yo na se ndeni eleka te. Verité ntango yo ozo olinga nga otangaki na obala yo nalingi yo tu es belle ndenge kaka mibali waka na besco na bino okuta siko na mwasi lokola nga soki olobeli nga balangage wana ke nga na kosopana nalakisi yo mutakala. Panza sango bilili. Yango tobengaka fiancé eza ntango osinga ke je t'aime na kobala mamo nalakisi yo nzoto na nga nasa apesa mutakala. Panza sango bilili. Ah oui. Ebongo soki maître Nzube, le maréchal maître Nzube aye kopresente liboso na yo. Maître Nzube so présente devant nga na otuna ye mpasi oyo obota na bango oa père des enfants est-ce okabwana na bango? Panza sango bilili. Ntango azo kolinga nga akosubela nga akobala ngai te akotika ngai te atika mwasi wana azwa nga. Panza sango bilili. Napesi nzoto na nga nga nasali pekisa mutakala jamais akoboya mwasi na ndako mpo na nga nasali pekisa mutakala. Ya solo wana pekisa. Panza sango bilili. Po mobala mobala atulaka te mobala akande na soni te nga nde so baotangela nga mibalo balekileki nga nasali pekisa mutakala. Panza sango bilili. Ba gigolo moko boye tongo osisa mibali na biso ya poto valeur. Omona Oyo mpenza mibali na biso ya poto batelemaka te mibali Afriki batelemaka. Mobali Afriki aye tolia ba bio na ye soki aye poto avandi malili ya poto aolemba ne kasi. Panza sango bilili.